katende kile bilema
soit c'est comme ça. Donc il y a vraiment un monde de réalité pour vraiment les Judas ateka ka Yesu na butu. Mama Maria bota ka Yesu na butu. Bacheli bakenda ka vili na butu. Bando kipe balo kaka kaka na butu. Abancha, abancha. Wala wato kubeta mwana kata wasa na buzwa chio lugo. Mama ngana kabimu chambo leke mungu anaboyonia. Kaka sukuwe, nena rimaka makasi. Dolenye bala kula mbango, nenye bala mbela kamukala, maka ya kwa mungwa. Mama tila nganda mbalu, nana yegeza muke, awa yoti niko kandanga, oza mabe. Mama, mekisa nganda ya muke, soke pini mayimusuli pesa nga mukua, ata sukuwe. Mwela kutubu nga. Soki na zolela, ni bunu na naina, kati yeti kalina eno kute. Umona ngoba jete mtu hako kyo kufa. Si masumbe ni tikali hakufa pona yo. Anuba kina na nazira ye kutumia. Mba ye kutumu mana ye kita ni kumweza kushufi. Diate ye kubima, kondu ya limbono. Malongo hakutuma, ye kubima. Minha ouve. Kufuna moto eza kovela te Mazeli nazeli eza kovela pete Kama tiswa na kini na ke malewa Moteke, moteke, moteke Ata oya dia katukulia Moteke Mina wana kuzate doko ya So kansa wa Si sopsi nana vita imanakala Vita imanakala Elle te donne un sauvet dans la confirmation. Tu as la maison Sardonyx. Donc, tu as Yemoro le président de la Casarema, frère Blaise Manzam. On va la service. Frère Blaise Manzam. Yemoro Manzam. Donc, tu as la place quand même à Rambouya. Nzambi. Voilà la rafleur. Donc, il y a un Nzambi. Manzat. Il y a un Nzambi. Il y a un Nzambi. Il y a un Nzambi. Satan, attends. Donc, on met un outil. Conseil à plusieurs Satan. Il y en a des. Donc, il y a un Nzambi. Wana wewe manje manjambe pour na za acha manjambe pour sona yeye abanda na beta lo ba mirage ba nini ba fere ba kuro mele kwa na zana kati hawa na zo beta sikoyo ile umoga ma manjambe kaka me na balini na ngaka wana ya mambo yatu elongi oyo oya matu samwe ngaba ni matu shome sona kuti tawa elongi oyo Elongi oyo, ezalina botete elongi oyo, anga elongi oyo, ekobomisanga, anga elongi oyo, makambo ebele, nazalaki koleka na ngana nzela masina, bajane bamoninga, bakanisi ngai Rwande, mbango ninyo, ngai na kimakite, bamiri ninyo, ngai na sota kite. Merci beaucoup.